Mbote bandeko na ngai ya Facebook, naza na esengo kozala na bino elongo lelo. Na ntongo lelo tokolobela likambo etali Proverbe 22 verset 6. Proverbe 22 verset 6 oloba na biso makambo ya kobokola bana, tolakisa bana na biso nzela ya Nzambe ntango bazali mike, mpo ete ntango bakokola bayeba na kokende mosika na Nzambe te. Ya solo, eloko nyonso ezalaka ntango moto azali moke nde fo kolakisa ye nzela, koeduke ye. Tozela te ntango moto asi akoli nde bandi kolinga kochange ye. Habitude, education, comportement nyonso eteyamaka ntango moto azali nanu mwana moke. Eza lokola nzete, ntango eza moke fo kolona yango, kobongisa yango, kosunga yango ezala tout droit. Soki etengami, moyen soki kobongisa yango ekozala te, mpo ekomi mpasi, ekosala nde kobukana. Yango wana ntango bana baza mike, bamama, bapapa, ni bato boza na bana, biso toza na bana, soki mwana asala mabe, fo kolakisa ye ke mabe wana asala ezali mabe, eza malamu te. Ntango aza nanu mwana moke, soki mwana azoya abeti mama na ye, aza na une année, olobi te aza kaka mwana, ekosala eloko te. Ozotika ye kaka ndenge wana, ozotika ye kaka ndenge wana. Bandeko, ntango akoma mokolo, akomona mpe kaka eza normal abeta mama, asala mama mabe, alors que ntango aza mwana moke, olakisi ye malamu, akoyebaka ezali malamu mpe mabe ezali mabe. Ndenge moko na liloba ya Nzambe, ndenge Bible eza koloba na biso. Yango wana tolakisa bana nzela ya Nzambe ntango baza mike, mpo ata bakoli, ata soki mungu na ye konungusala banungunungu, eloko moko ekosalema te, mpo ete nini? Akozongela toujours Nzambe na ye, conscience na ye kozonga toujours ke Nzambe na ngai. Alors ezali important. Napesi bino merci. Tokuta susu lobi na 12h. Lobi tokozala na mwa sujet ya 30 minutes, tokolobela makambo oyo ya koeduke bana en long et en large. Soki boza na ntango, tokutana lobi na 12h na Facebook. Nzambe ayeba na kopambola bino, et puis bon week-end.